Na pesi ya matoto mingi na
Nigeria was fruitful. Pay and go pray for them. Amen. Well, let them up for them, Mama, who is ready. And I keep saying, you know, the bottom of the air, I will touch you. Now, who's taking at the bottom of Papa Nazaraki Ganga Kissi? Papa Nazaraki Ganga Kissi, my name. Me, Zaraki, Ganga, now who to pay, now go to Makaka Nazira, Wana. Yako Pensaka, Lungoni Ganga, now come in a little more science. Hallelujah. Sike Pensaka, Azana, Payman, and Pokemon. Amen, amen. Paul ya komedi bango. Yango lokia wa papa na biso zalaki
lele kwanya kwa meli bangwa lopini bobo ya kusangana na bato ya mate bakoyo na nzima kansante haleluya kwale ayepisi bangwa bongo azote ya bangwa paske soki ekuta kilo vana kacha na problemu wana yako za kisansante na makango mosusu tango yoki pola za chinti maloba wana esengelo kakwana na yango amen. Esengeli tango wana osukoli
swami yamba ya ketu, che yamba na soto, opo yoko kwenye alemsu, hallelujah. Yamba yesu, tango yambi yesu, loko la kolo pepo viki sinayo, esengeli makambu wakala isa la nini, keli kuni, opo mamobresika. Hallelujah. Yamba, nani, apotre Paul, tango akomeli bakoletia, Apotre Paul, akomela bakomete. Lelope, papa na
bale to chika matambo na biso to ya ekai na yesu matambo nyoso kozala kunene pepo kya tamoko te akozwa yo haleluya soko sangisi yesu na eloko okomona zela na yote kozala pepo yangona pepo anelona yeko konseyeyo na konseyeyo chika pakenga na zaiko yako mbukula yote kozwa wana na chika kima tambo na gate ewe makinga na kofa haleluya mezampe amona akoyo kufa alupichika ova kumo ya seko pake ya zoka kima pota na zela na mapota na yeko zoka epesika na yungo mbani haleluya ete lenu wana zampe na mbota ete lenu wana zampe na mbota nyebi tango wa jena yo yesu alobi tochika na mbako sanji sanyi pasi ya za jani nyebi tango wa jena yo kubanda eti thank you Jesus ampoi to sanji sanyi amen amen teme na bisu aleweza ni yesu ampoi to sanji sanyi amen hallelujah sala tutu wapo kumona luboko na zamba eko mitango malami ya seimu wa mnyame jibete na yesu mboko amen amen lelo tozo kota kata na tablo a kubanga gana uvelate tango mwana mamari tinazelano banyono mwana mamari teole lopeza sifete na zona kitaolo nenge na tablo na kina tablo a Siko na kombi na tablo B. Hallelujah. Pasike ni bozo tango na zaiki na tablo A. Ata papa na ule atemi. So kina bimeka awana. Ako kuna ngana te ya kini ni na ye bete. Mene longande na kombi siko kutie. Wale sebo tewe. Amen, amen. Kene meza na kwa santa kwa ingito kutu. Et ça pour nous qui s'assassonne. Amen. Parce que tant que vous avez fait le bon pour la Yesu, Satan pour nous assassonne. À cause de ce que vous avez contacté. N'a pas eu l'homme ou tout le monde, au moins à ta le bon pour la Zambé, Zambé papa la ouïe à salle et la bonne camo, au bon pas à yango, les lèvres à zop pour nous la maman pour la ouïe, au bon pas à contacto là, pour sa taille et sa femme. Amen. Mwobi, nalatisa kikino mwesisa kwa kiko tena uche. Kene meto luta kana famima pe. Me, zamba yeku sakika na yo, mwoto leko suki sa yango. Aleluya. Mwoko ni generasyo kwa mfanku. Olo mbangwa batika ni ma generasyo kwa mtonki. Me yoko ni generasyo kwa mfanku. Bakoko na yo, bana na yo, bakoko liko na yo, bakolo baka epe, koko na biso zaraki mwoto mwoto. Hallelujah. Tieneme, nalakisa kiyo papa nanga. Papa nanga lolege mandeko travaye nangayi. Abandeko mwagato. Na aje ya seka, na bandeke jako kipa. Mwepa raso kyo zawa. Zaka yebi za kibi soto. So kiyo mwani mwana banji makambu wana nandako. Mwimaye rapide papa papa ya papa raul. Pati mwini ya mwke na ya mwoneme ya salakate. Efeje ya te kolaka. Omoya bandaki na mufumi, akomi kukuka bandaki. Amen. Tango papa kwe tupe angona priye, omoni mwana akomi malamu. Haleluya. Yango ngana senka deja na mandai kukiba. Mendeke mama na nabe kena kangama solo. Alobi tango zemi na ngae kota kika kana libumu. Tupe kochi na lupango. Yena papa kakaba mandai kukuka na lisocho teni. Yangwa totali, tango yesu wakota maki, ni miru wakota maki na yungu, esalaki erote, azwa palipipi. Haleluya. Yangwa tango mana kota mina ndako mandanga kisi, esalaki na yako pepisa kesha makambu ya upango wana. Esalaki kesha na yako pepisa maposho na mangu. Haleluya. Tango na kota mina, zamba no baki yondo kete kumutelema mufufu. Tango na kumi, na yebisa kiyo, ni limo tango
Peut-être
just allow to push yourself on. Hallelujah. Bien aimé, notre âge a dit, c'est un pain, n'a pas de moi, n'a pas de moi. N'a pas de moi, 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 n'a pas de moi. Bien aimé, n'a pas de moi, n'a pas de moi, n'a pas de moi, n'a pas de moi, n'a les noms qui t'attendent à mon bouquin. Côté à tchèque qui t'attend, pour ma servir à ta vie, mais le zoque. Bien aimé, t'as la taille qui t'attend, n'a pas bien attendu que t'as pas la cause à mon souffle. Bien aimé, ma la police, t'as la zone qui s'est tirée, t'as dit, mais ma la vie, mon gars, n'a pas fait. Au point de n'aller pas, ma la police, n'a pas fait, ma la souffle, mon gars, mon souffle, mais c'est la vie. Na kwambi na bana mi bale na papa te bien aimé soko moni makambwane sana vina njo kima na kepa papara u esere emanda ko zonga zonga te pase soko moni problem nyo se bome zonga bome problem na mabako basi hallelujah anzwa bona mufala te. So kita zio kana longoni, so kita zio kana longoni kima, kukama. Na kwambi na bana mibale na papa de mibale. Na tani ufu kita ya kale, ya ngai ibombu mbo ya nga, machela ina na kita la tani. Eza laki, so kina mitali boi, bine bina mibole kuitoko makasi. Na tali kita la tala, mwana mibale kango kisikaka ina nesimwa. Nasimu bale misato. Tango nasimu bale misato, akoti singa nisusu mwani. Nakoti na bale misato kapapate? Misato. Na ebi te yesu te. Tango na ebi yesu te na osana ne. Na tani isu kikaratala. Na bina hatu toko. Na uzwa mfusi. Piene meso kyo zao. Toho zani panza. Na luke churia bantu
condition. Bien aimé, tel est un tout bas la condition. Bangana qui est dans la condition. Et bon, on s'en fait. Bien aimé, quand la première est guérie de 7, n'en est à 7e. Bah, il dit que la condition est à 7. Condition, il est au aux hommes et la banque. Des mois. Nous avons des bobines à la bonne. Quand tu fais mes bagues, quand tu fais mes sacs pour lui, il faut qu'on le voie. Longoli Ferry, Ndumba Lata Rapanski, Ndumba Lata Ferry,
parce que tant que pas payé on va le faire on a dit du putain là yo on va me donner un dollar quand on a solution hallelujah bien aimé Yesu aza bien amen Yesu aza bien yaya na moza Uganda oza le kamende ya nzela oza voisin Yesu aza Na yipi na chiki na yipi na chomoni na yipi
Thank you.